bandeko ba bolingo congosynthèse.com. Oh là. Na 19 et ngai et le reste des activités tout qui va c'était pour la c'était Tchabuka c'était la congosynthèse.com. congosynthèse.com. C'est John Wemba la cabine. Moi ça peine l'endelami. Alors ça va bien. Chaque lundi à 19h, vous en êtes tous allés à les solo na kati ya congosynthèse.com. Présentatrice Jo Luemba ya Jo. Présentatrice Jo Luemba ya Jo. C'est là pour mon compte, le même ami. Là il va bien dire au Luemba. Jo Luemba la cabine. Voilà, nous allons revenir par là. On va revenir par là. On va dans la congosynthèse.com. On va place na il dans ma camp, il a dit ça par là dans la place de la Belgique. Place pour le loyer bah c'est comme ça de bah la place moi et pas yapi to remona la charmante Jo Luemba la cabindaise balobi chaque lundi na 19h biso nyonso kotaka na congosynthèse.com et pas yapi to za information mokili mobimba ngela mobala otikala mama Kelemba. Est-ce que mutu comme mama Kelemba zalaka congosynthèse.com Jo Luemba la cabindaise. Moi c'est pembe mais moi ça fait ma côté en Irlande mama le bon pour la manga no malamu et sengalité au komakanga aux habits komakanga manga de manga toi pour la manga kito mai manga pour la mai na manga okola la cabindaise na katia congosynthèse.com 19h avec yimoko la cabindaise Jo Luemba balobi tala kaka jezaka moko alors nga wabino Jordan kusa mabela nkolo mister ola c'est là parce que nga déjà na nata nga déjà nazo landa et puis na landaka voilà monte d'ailleurs guia minute heure oui c'est les secondes ba oui c'est ça fait heure 15 minutes 30 secondes c'est la tara monte c'est la monte et c'est dans 15 minutes histoire là pas comme pas bien. Alors chaque lundi à 19h biso nyonso tokota na congosynthèse.com et pas iwapi la cabindaise Jo Luemba la charmante mopanzi sangwa solo na kati ya ba UK match eza bien tobosanaka te ndeka na yebisi bino fo toyebaka tolandaka ba news ba information donc je eza na oka wana tokokende misika ebele to tolingi mais suka lundi na 19h Jo Luemba la cabindaise la charmante na kati ya congosynthèse.com. Jordan kusa mabela nkolo, peace and love à suivre. Nzamba pambola bino. Bonsoir balandi nyonso ya Congosynthèse, bienvenue na kati ya Congosynthèse. Moko wabino mama Jo Luemba la cabindaise. Merci beaucoup na bonne nyonso aussi bokoti na bandeko nyonso bazadie na kati ya congosynthèse.com mama Jo lobi bonsoir tout le monde. Na yebisa bino ya mbela bino papa na biso vienga josa na banza moto nyonso sika zali ayebi vienga josa viena biso ngadia vienga jos tozane na pokwa lelo poto solola makambo o etali liwa ya ndeko na ye moninga na ye bayebaki na ko évoluer na ye pendant beaucoup de temps na kati ya minzoto wela pe bayebaki na koloba kokende kosala oya bango mouvement kosala oya bango groupe na bango na kombo ya Chic Shop Loyenge mais na banza ndeko azolandanga esiko zali to yebi biso nyonso ke papa na biso mangwa ndengwan ayebaki na kotika biso na tango oyo molimo na ye epema na kimia yango to bengisaki papa na biso vie na biso ngadia dianga Jose to meka kostolola sans plus tarder na ke directement na papa na biso vie ngadia dianga Jose. Bonsoir vie ngadia. Bonsoir Marjo, bonsoir Merjo. Bonne santé papa na ngai. Santé kaka nezo kindi par confinement donc tout bimate tout ça n'a pas parlé mais n'a pas parlé mais tout ermo boneti kaka bien te pona basango ngana zwaki bakuona zuzwe quoi bakumoko très sérieux oh bato bayebi yango te mais oh ngana yebi
yango na ngina kolobela ngwa vraiment papa nanga elo nino kokoloba nano avant tokota nano mpe na kati ya masolo na biso oyo esengeli tosola na kati ya Congo Synthèse lelo nalingi nano oloba te mwa liloba moko na oyo etali pandémie oyo maladie oyo eza koboma bato maladie oyo eza koarrange bato na kombo ya coronavirus covid-19 olobi nini papa na ngai mpona bandeko bazolanda biso maladie wana mpona yo ezosala ndenge nini oyambi yango ndenge nini so naza na ndako na obima te donc naza toujours liboso ya télé nazolanda baévénement ndenge ezoleka na monde entier maladie wana ezali mpenza conseil nga na kopesaka bana maiki totya na motu makasi te toza na bapale totya na motu makasi te toza na bapale maladie wana eyali maladie wana pene ezali toza na bapale vraiment na banza bolandi conseil ya ndeko papa na biso vienga josenga diadia ah boyebi mama jo ndenga kendeke donc vient na biso apesi un petit conseil na bandeko nyonso baza ko négliger na minute moi ebele na bato baza ko tambola baza susu na ba masque te ebele baza ko tambola na bango lolenge balingi aussi longtemps confinement koko sila oui bien sûr mais longi ko bateke maladie esili confinement eza poto bima libanda na ndako mais lingi ko bateke maladie esili maladie ezo continuer toujours mais bato ebele bazali ko négliger merci beaucoup na conseil na yo vienga diadia toke vraiment toyeba vienga dio si kombo na yo penza donc vrai nom na yo penda ezalaka nani vrai kombo na nga kombo na nga ezalaka Jean-Claude OK Jean-Claude Katondi Dissou donc Jean-Claude ouais on a pas na mai mususu avec un JC mususu net une église avec un frère JC bon wana église nini nga sambela na bima OK bima donc comment on a les gens benda moto bima OK benda moto bima OK donc comment on a Jean-Claude pona ba yebité hein ba yebaka ngadia mais après si c'est le vrai nom na ye ezali Jean-Claude JC neto mesana koloba merci beaucoup papa na biso ngadia tolingi toyeba papa na ngai yo na ndeko mangwau oyebi na kotika biso bobandaki penza wapi po toyebi ke minjoto wela mais tolingi yo moko expliquer biso bokutani ya yo na ndeko na biso mangwau ndengi wana ezaki wapi papa na ngai mangwau ndengi wana tokutana na ye na minzoto donc na loba yango ya trop mais fona loba kaka po esenge bato bayoka donc tokutani na minzoto nga naza natif Lemba OK donc za mwana Lemba na baba nini bo papa Basanga OK pona bana Lembo bazola baba do régie des eaux naza wana Lemba bon zalaki na Lemba nga na baparent na nga après mort ya papa mort ya père ya botinga bon déplacement nezalaki mpe scandaleux donc bitumba bana quartier bakoteli ngai tobunda na bamilitaire baparent de famille ya père baobwaka biloko libanda tolongwe OK no baboto linda bachasse biso le totikali wana le bana mai mpe bayekotelanga na bitumba wana tobunda na basoda kama butu baye wana bazopimisa biloko libanda bazochasse biso donc bango bayekokota na bafamille bakotima bafamille sikoyo le bazobeta biso na basoda wana bazobeta biso nga na bapeti na nga to se retrouver na kasho ya Lemba OK le toke na kasho ya Lemba nalali kuna mo mpe nalamuki namoni mpe na mare oyo aboti ngai mama aboti ngai yeyo na mwana biso ya suka nayemba ye mpe mingi OK komoni Mao komona yaki bienvenue tobenge Mao mwana biso na mare donc koko na nga koko na nga po amomba direction mon cœur mais koko na nga ayaki baye kotala biso na kasho koko oyo aboti mare baye kotala biso na kasho ya mobali na ya mwasi lere baye nzoko baye kobimisa mwana na bango OK
mwana na bango qui veut dire maman ya botinga babimisi ye bake na ye bana bango wana bazofanda na makala komi na makala kina makala nga natikali kaka wana bamama ya quartier na ngai ya basanga bamere wana napesa bambote bana na bango bazaza na bapoto toyebani ba Nelson Lufa Nelson Makenda ba Tamfulu bapesa bino bambote trop bamere ya quartier basangani baluki mwa eloko baye kobimisa nga na kasho wanzoka baye kobimisa prêtre du monde entier vraiment babimisi nga na kasho nazongi na nga na quartier donc naolalaka na quartier ermo nalali na chambre annexe ya oyo ermo nakila na annexe ya Anderson Lufwa ermo nayepa Amar Kalenga ermo nakipa Anderson Lufwa ka ndenge wana naokola kaka bongo na quartier siko nde nakendaka wana siko fana ke nitalaka mere na makala le nazokende na nzela tellement nalelaka pere na biso ya tro naye kosala nzembo nakendaka nango mwana tie nguba na poche nalipa nazolia nazokende wazokende na classe te naokende makala kotala mere mpo natala namona mpe bapeti esaliki peti na nga wana hémorragie interne esalaki le baobeta bafimbu wana peti na nga kufi peti na nga kufa mao mwana biso suka akufi sikoyo baklasse sikoyo bapeti chikiza te sikoyo fola nango bien histoire sikoyo nazobule na ozobalare wapi nafikelaka bapeti chiki rien balare rien sikoyo ndenge nakendaka pa mere souvent so nake pa mere nayoka kaka nakutaka noko na nga leka mere na biso noko jili nakutaki na masa ne moko boye vieux aussi na mosusu masa nazoyemba nazoka kitoko boye azoyemba bien nazoka ye jour mosusu nazongi na nga lemba le na ye lisusu nayokuta noko jili na masa ne rosi baokabwana baopesa na mbote nakuwa lopango bon julier moko te nga naokende na boya so nake répétition le nauta répétition na soir na bolekelo oh bien masa nake nga natikala otuna no ye répétition ani na waoke wataka musicien musicien talaka naomona motu na makala naokama musicien sikosokama pwani accoutrement te namona kaka za propreté donc yo yebeka bagrand poète fo bazala wana nga sikoyo nalemba kuna esprit na nga la musika c'est ça vive la musika donc tolingi makambo forme bani sikoyo le nayebisi naojili na ndimi te misia abengi mansame rosiaka tapeta ondima teli yo ya misi nga na misi na vienne orchestre ona minzoto nini minzoto wana oya badanga badanga baburanga ndo bamorumba non nandimaki yango te nasengi ye wayo bandomo déjà orchestre bandosepela nango déjà te naosepela nde na théâtre ok nabi non fona zwa fona yeba vie epesanga jour ya répétition nafana kotala est-ce que so naye kuna mpe nakomona komanda dame habitation komona ye nakomona pa bulanga ndo komona ye bongo murumba baza bango tu baali na mutu na coupe o naye fanatique na bango na batakinga natie jour via bengisinga na ye na tongo bisoki kabare lioto naketala pla nake répétition namoni bavie danga bamurumba nazoseka nazokumisa bango naoseka ye pa présente nga alobiki non peti oyo kashe moko yaki wana apresente nga pa ya peti oyo aza mwana nkasi ya master na nga Julie na makala me peti oyo siko eloko etindaki nga nazala kole na bango présentation na nga pa ya vie wana abi me peti oyo aza peti moko bawita poto wayo et puis c'était vrai tu utaka poto ok le to yaki le donc la jaja ne
leto witi poto lemba lemba toko kabwana nga siko le représenter nga me petia mabuta poto mais pela daya siko bakoma boy problème te siko ya zara besoin akota ouais à cause nena jour ya répétition na yete akoti na kati kuna tunamona zwe kabamba sembali mutu na coupe mangbaou si je me trompe pas na mbala somo na garçon moko boye wana na baba pa alaki te kuna te baba sikoyo azalaki camarade na nga na quartier na lemba o baba bofana terminus a lemba chez bango sikoyo soki basinestra tobimi sinestra toyaka toobunda karate contre bana ya kote kuna tobundaka bakarate na bababa tozali bamaster déjà sikoyo ngai le natikali wana tobandi okende sikoyo banzonzingi banini kojouaka na baekole le tozoke joue na baekole nga sikoyo nazwi ide na nga nabi non mwana mai soki moyen ezali boye ide nga ana bapetit mai bachiki mobulu bani eloko nasengela bana mai na nga bamerci ebele yango wana baidanga mpe do bandimaka mpena ke toke joue na ekole te bakozwa na bango lar te nyonso bapesi yo nyonso te nga sikoyo lar etikali bapourcentage kaboli ekole ezwi parti biso ezwi koto mais parti moko oyo ekole akozwa yango wana minerva la peti na bana ozwa ndenge wana baekole to ya bapeti bakotanga bapeti mpe bavide bacheki sikoyo ti tofani na minzoto ate kosala operete moko mwana operete mwana etike nga nabimaka na kashe mwana obrose mino na brosa ndako babala yaka na ndako pa na obrose wana pa esalimaka mo succès bani ngadiadia pa naye kobimisa nzembo na minzoto à l'époque nga abimisi nzembo la prière wana ezalaki nzembo na banda koyemba so naokende tala mare nde banda otya nguba na poche naotya nguba na poche naolia nazokendaka nde bainspiration ezoya te inspiration ezoya mpena mpona nini nazalaka mort ya père na biso antuka napereraka mpena nalobaki mpena do na bakondima te ke nga nakozala so moto bakotravaille na vie esuki do so naotambolaka nayembaka naolelaka kaka so naotambola naolela naotambola naolela epuis nalengi na biso suka nalingaka ye trop ye nde mpena moto nalelaka makasi akufi donc nali perdu donc naelelaka kaka naoyemba kaka so naotambola naoyembaka yo nzambe yoka yanga lelo losambo priere papa na nzembo akeu mawa lisumu nini nasala na mokili yonse papa akotika biso bomwana oye naleli yo mavunda yaka mama okonsole nalela papa na nani akeu mawa oya solo nzambe otalisata nalongola moto na mokili nayebi baloba na mokili mwana akundaka papa ya biso ntango ekokaki te papa akei yo mawa nalela naninga kobo mwana nawe nanga botika jiklo mwana walelango papa botika mbala mwana walela o papa dokozoka maloba na oyemba na kasi donaolela wana nzembo akolela ti naye nango mpe na minzoto natravaille nanonga moko na shiro apres toye nango na minzoto bavie bandimi te yo ndenge nini petio yo donc nayaki mpena naye une étoile sikoyo ti bon namemani bake nango pa verkis aponi nzembo na nga pa ebimi na 45 tour lelo ebimi na 45 tour premier il faut nabimisa mpena nzembo ebimi na donc na 33 tour plutôt
donc 10 tokoki koyoka nzembo wana vie na biso ngajos bato bamekana kodekufu nzembo yango oyembelaki papa na se douleur na koyela nyonso bandeko tomekana koyoka nzembo na biso oyo papa na biso vie na biso ngajos azali koyemba donc tolanda. Merci beaucoup. Pierre papa na nzembo akeo mawa lisumu nini tosala na mokili yanse papa kotika biso bomwana boye seluta lela Kinshasa mboka baboti biso ndekote mafunda kosuka wapi na bana mwambe nalela papa na nani yake oroso iba modele biso ya suka mao ayebaliwa na ntina ke o mulenga Santa Vera c'est normal pour détruire un ninja faut être un ninja c'est l'outampe azali ninja lokola oyokia sambo Pierre papa na nzembo akeo bawa papa lisumu nini tosala na mokili yanse papa kotika biso bomwana boye Kinshasa mboka baboti biso ndekote mafunda kosuka wapi na bana mwambe Twabia ko console nalela papa na nani yake oro selutani kina biso ya suka mao ayebaliwa na ntina ke ozali bao moto na mokili nayebi baloba na mokili mwana ngwakundaka papa ya biso ntango ekokaki te o papa keitwa biongo naninga komo mwana nawe nanga obotika jidro mwana ngwalelango papa obotika mbala mwana ngwalelango papa obotika jina mwana ngwalelango papa obaleka o mwana ngo papa okatondi o mwana ngo papa okambaji o mwana ngo papa ochamala o mwana ngo papa izole toningana misoko ya sombo nakosenga sena yawe apesanga kuya kuya salisa baleki balandinga pona sala pona tema pona bina nomotema nanga botika shiko mwana ngalelango papa botika mbala mwana ngalelango papa botika shina mwana ngalelango papa obaleka o mwana ngo papa okatondi o mwana ngo papa ochamana o mwana ngo papa bizole toningana misoko ya sombo nakosenga sena yawe ape
kopesa baleki balandinga mpona sala mpona nzemba mpona bino ongo motema nanga. Merci beaucoup na balandi nyonso ya Congo Synthèse. Merci wana toute koyoka nzembo ya papa na biso ngadzadza vienga jos na banza bolandi nenga expliquer nzembo wana inspiration wana ese koyela ye nzela nzela azolia mwanguba mwe loko atie na poche na pase liwa ya papa na oyebaki na kobumbisa et puis kade na bango na kombo ya mao oya bungisaki ndetindaki ayemba nzembo wana vienga jos to koyeba est-ce que yoza mwana liboso na kati ya famille ou bien ouais mwana liboso aîné de la famille vraiment après wana tolandi nzembo ndenge obimisaki komo kena chic choc loyenge ndeska bokende kokutana na papa na biso mangwa ndenge wana te wana déjà na minzoto wana tokomo kangama déjà na mangwa to kangama ce que je dis vrai donc les toi na chic choc wana tokomo kangama wan chic choc to koto na minzoto na moi minzoto po fona tuna na yo question na minzoto vie na biso ngajo so zali mutamwa mobulu na minzoto on a encore rappelé au moins loko moko MC Obosani ya solo ozaki vraiment mwana moko mobulu na kati donc isika yo soko ye mobulu e bandi na kati ya minzoto wela mais de nature na ndaku na botama mobulu dans mobulu na ya théâtre ya na mobulu la vie ouais oya théâtre pena ya mobulu la vie mais de nature boye batoto sala na bango bamona ngana tina timide so mobulu yo sala kana kati ndaku na bino te na sala ngona théâtre pour les na meka ngona théâtre na bima na ngope tikala nga bien nga ba mukandeya toza komona bino kuna badanga banene bakabamba na kati kuna ya minzoto wela na ko rappel loko moko ezaka fête mo bozaka na ngomba moko yo koti kaka o makamno se bozala pressé voilà konya mombanga pressé voilà et loko boy pressé donc bo bulu babi uti susu wapi bo bulu boy nous vienga Dios donc yo zaki soko ye batu bakofanda kimia te vraiment donc ozaki les selo ozaki ko ningisa penda na ndenge na yo na yaka penda bongo l'air sikoy comme que nazomona neti minzoto baki su gentil na ngate kwa ngalo no mona ba vie minzoto na mona ipena ke na longwa okay na longwe na ngapenza na eko sala choc minzoto na sala ki choc lo ngete okay obanena choc minzoto choc minzoto na bani choc minzoto na moi be bando simba
premier acteur na ngai ezaki Willy Nyam. Willy Nyam. Nazwa Willy Nyam. Mwana njili. Willy Nyam nde aya komemelanga Mundweri. Okay. Aye na Gaou. Aye na ba Berodes, moi ba film suso ba côté kuna njili. Aye na bango. Tokomi siko choc minzoto ebandi. Na baba, nazwi baba zaki masana ka banda kala. Na lemba wana. Nazwi baba pato bano zala naye. Oh, travail, ti. Leto bana vena na début ça qui m'a passé. Bana mai tout, bana on dit matin que logo ya kuzala lelo. Bakimaka ngana landa ba bango. Ozo kike pa bango boy. Oh, aketa ki boy na landi. Na tikile pembo wa transport lobby ya. Kwa ya répétition. Kaka ne wana ba usala bongo. Mais bana okima mengazo so bongo bone loko e. Et comme ya solo to jula ka via. Bana oyebisa bango. Si d'ailleurs za contrat moko boya ya ba Congo. Ya bana ba finaliste ya école à l'info. Na bazaye. École à l'info c'est quoi finaliste ba yeko zwanga ngana go sepelisa bango kuna na école. Nakendaka pe nakendaka wana mema kama Balo Sombo Nyam kwa Nantsakala. Tokenda kuna na l'info. To jouer si qu'on a kena okuta bana crimo kona l'info et sepelisa nga. Donc ka crimo koka so ba obeta même ozana C ozana source yo be fo beta même on simbi bidon même on simbi lutu fo beta ka ta lo yenge nga sepela na kriwa ce qu'on joue le spectacle na salle spectacle kuna sili ba be directeur ba nani tu ba yewana pe ba tele spectacle ba sepeli siko ba labi na mais yo ko keni beauté moi ko bo circonstance lo ba moi loko mo le bana belève ana tele mbi na lobby bango zoka na salaki benani révélation non prophétie zoka sala prophétie ngalo na yebisaki bango boye en tout cas na sepeli na spectacle pe bino pe bo sepeli bonga pe na sepeli ndenge bo oyambi biso en tout cas nde na kebo na tika na souvenir ya l'info nde nazokende kisasa nazozwa kaka cri na bino nazotiango kombo ya groupe nanga. Ok, donc le yenge wana bomba beli cri na bino nazotiango kombo ya groupe nanga. Alors pourquoi prophétie? Pour isalama na lobiki partout bokozala partout ngana kozala il faut kota olobika ka mwana lève pour que yebisa ngadia ya mwana lève na kokita na kuya na kokotisa yo bwana droit ya kufuta na bon ba ngolo ka bomba bimita donc vous allez biso boza pena biso alors salama joka biloko na lobaka wana joka nazo pesa ngenge na pesa pe ngenge pe na bango ba beba na balobi na nga bon fukami na podium ba prier ba chelo boko basambeli pe pona nga vide na telemi ale na bwa ki lo yenge ba mutu lo yenge e kota ka tipa ba fille lo yenge lobi na tongo na zone ki sasa dimanche na lekine invité dimanche banda chebwa toujours na ipseke na yeka kolongola kombo ya choc minzoto choc minzoto na ndeni bosi kwa otiana nini ngabite elongwe choc minzoto po omoni kotambolaka kombo ya lipasa moko tambolaka nango po wana deja minzoto kuna baza kwa takenga dia na kombo na bango yo yibido ko bima na kombo na bango siko nga yebisi manda chebwa ngala no omoni sozo tambola na kombo ya nzuzi ozosa misala kitoko batu ba rotuna bone timba no zaka yanga na lingi na ngate po nga na moni pena na banda bulo na lingi kombo minzoto te osiko komine nga komi chic choc lo yenge ale bien manda lobi alobi na téléspectateur que vous rêvez bino moko eloko e bandi awa tumana ba
na ba Willy nyam pe bazongisi loyenge dans tout le fondateur il y a Chic Choc Loyenge ezalaka mangwa ute mezalaka yo ngai nanga ok otrande interview moko apana biso mangwa ndenge wana lobake yenda za fondateur ya Chic Choc Loyenge donc yo zalaki chef de la structure mais zalaki fondateur te ya Chic Choc Loyenge chef de structure nan pono yo structure ho mutuni na wa mo structure ngai moko na sala yango directeur na ngai ya cabinet ya plutôt ya directeur de production na ngape aya awa tozaka na poto voilà tout yebi chicho Loyenge vraiment Jean Makonga na banzo yoki ndenge balobi Alice Mami Cécile le Chic Choc Loyenge ezalaka fondateur nango ezali Ngadia Vienga Jos na banza bolandi ndenge ya lobi na ebiti so likamne na soki période soki ezala pe période ya corona soki pe za période nini toko benga ke période mo toko yoka ka un jour ke sankara bimi ke o mezo maria yi ça comprendre donc c'est impossible mais son mère bon atolo musi mutu na pongi sikoy boy la musika albité ya wera donc eza ndenge wana banja Chicho Loyenge yanga et puis na forçate eza nga nature twana nzembo moko zemba siko so tali nzembo no mona na simara bakoma pina mwasi ngadiaja Chicho Loyenge de ngadiaja ok na banja bandeko bozolanda Isabelle Basende siko nzembo neza ya ka vraiment donc Alice Mami Cécile ya Marie Prudence et si les hommes bino na banja bo comprendre yoki bino moko ya ressemble ezalité Vienga Jos Salobi yenda zali fondateur ya groupe Chic Choc Loyenge na banja boki komba Loyenge esikani ne wutaki ko banda na banda lefu merci beaucoup pour na ba oyo balandi Vienga Jos na explication mami et puis salama na ya poto to beti na brother ta femme na yoki pina bana lefu bana libanda na kita na kota na bima na mona pena bana lefu na kota to beta na Paris bana lefu bakota to beta na Paris na papa wema na Bataclan bana lefu bakota so wana zo yebela ba onka na kombo ba tuso ndo so ba lobi ka pesa kaka na nga lefu na koti na lobaka kuna na lefu na bakongo bongo siko na Paris ya mutuni na roya ke no abi ko saka ke na mona lefu de so mutalobi mona lefu na yebi donc c'est que so la mona lefu na yepe na boye mwana lefu Loyenge aliko tokoki koyeba papa na biso vie na biso Ngadios likanisa kolata boye elaki wapi otomona na biso bato mosusu babima na bango basala ba théâtre na monka normal eloko bakabamba mais yo ya pena na style oyo toloba pena vérité obima pena look na yo modo unique à ton genre idane utelaki wapi akolataka boye pe pesa lelo mami nayebisa yo nanu nanu nde naza boye na ntiki nakazoba te bacollègue na ngai ya classe bazalaka awa Awilo Longomba aza collègue na ngai Zebola aza collègue na ngai bacollègue na ngai ya ntiki bayali awa so otuni bango baloba mpena te azalaka zoba te donc na bakotanga naka zoba te nga moko na bakozanga moto babula sikoyo mpo na boye ezalaki nini wa botangaki na bango na wapi boye na limité na école officielle de limité na internat wa wilo ye matonge victoire ouais bana te matete yaza mona Viki Longomba te Viki Longomba ok donc bango ba oya victoire te matete matete ngai lerna bandaka na koti pena ke minzoto siko ke bon na yebi ke nazo kende pena nde répétition na bimi pena pokwa na zila ra transport na zo enda na lemba lela ba okende nde wana masa na moko Anderson Lufwa azalaka ye kam na yebisaka ngana bano yoka soni ba master nanga na lemba ba yeba ke na komosala théâtre c'est le soni qui par rapport à nini yom to sala théâtre eloko yo moko lingi na te bon omoni mami soki moto awuti ngaba koti lemba boyeba pena omwana ngaba omwana lemba te awuti njila koti lemba boyeba pena ke omwana lemba te ezalaka bongo siko wana biso chiki katani
na commencé la théâtre na koyoka mosoni sikoyo wana tu na saka na ligne na yo pour na répondre comment ouais kolata na sikole tozalaka wana tozokola baviva la musique ebimi tokomi biso tu bajeune garçon tokoma mwana pena kino foza na lire nga nazwaka na fongoli mal à père nazwi bacostume ya arzoni banini bacostume napesi mpe bamaster na nga balata nga mpe nalati nabeti na mokoto wana pakosi ya kufi wana nalati mpe bilamba mowe nazolata sikoyo toyaki na boîte moko efongamaka na quartier na boîte wana bakolinga te nga na kota na mwana moke siko master na nga fo azikende nazwi momi na ye oyo totanga na internat sale esinda na paris mona ye azwi nga toke na boîte siko na boîte yango nga mpe na bakotisaka nga te owa mwana moke masa wana sale azali mokolo na nga ba akoti na momi na ye mwa nga natika libanda mwana sale ya ye abondeli akopere ti baya kokotisaka na manevre wana mpe ye balani bakotinga sikoyo nga na bakosala nini na soir nayebi ke tokende chaque samedi nayebi ke tokende boîte na kati ya boîte wana nga deja na moi nake na wenze oyo kota bacoiffeur molongo ya bacoiffeur lero wana kinelaka bien mwana molongo ya bacoiffeur molongo ya bato batekaka babude molongo ya bato wana wenza mwana lemba oyo ya lemba wenza munene to amake oyo ya munene oyo ya nsima semestar nake wana nake pa kota bacoiffeur kongoli basuki suki ya bato oyo coiffeur bakati naye nango na pale nazwi colpatex nazwi ekitende natande wana colpatex natie basuki ya bato natie basuki ya bato papapapa nazwi elastique nakangi na suka nakangi sukoto nakomolata yango nde tozolata corona lelo omwana bakashe banini oyo tolata bamaske wana omwana baelastique eyebeti boye nga mpe na bakobenda yango nde wana sinabendi boye basuki ya bato oyebi te nalandisi elastique ekangi boye sikoyo etikali mandefu sale nde na oya wana soki na koti sikoyo nga grand animateur ya boîte wana soto koti natiaka animation na baa mandefu apamba me maneti te mandefu apamba sikoyo na colpatex sikoyo nde naanime makasi ndenge wana nazobina mpe papa omwana toki ale omwana kole lembi mandefu ekwei elongi tika mutakala ale mbangu babando landanga nakata bwana frappe ndenge wana dans mandefu ekwei te babeti nga mpo bareve ke Jean Giclo ye ndenge nini nakotaki donc azolata mandefu ole nakotaki bamonaki kaka pere bamona pere to aneza yango juste o bamba yebi nalati mpe na costume bien cravate bien nazoya mpe malembe papapa masa nanga koti momini alinga kota nga na koti batikeli nga nzela na koti animation kuna pa mandefu ekwei balandi nga bafrappe kaka ndenge wana tili nakomi na minzoto nga nakoma kosala babiloko moko boye baperiode ya ekala wana ezalaka na mouvement na quartier nakolata yango mpe sikoyo na sorti sikoyo ya opérette ekoyebana babengai bajournaliste mpa ya kotala presse écrite na audio bakambo tutu baya kotala pièce oyo tozokende filme na la voix de zaye pere bifala bengisa bango baye bafandi bavie lukunku mwa bato bavie fifi banani oyebi ke tojoue non nga sikoyo tokelata le tokelata boye nga na vi rien kotika na bandaka na fond de teint omona na tia fond de teint omona pakule ko pele mo le na ucha mandefu ba mona ngane ti mundele matati nini pa matati ka nini na koleka ka ndenge wana mona pe na jouer na peu bien le temps kole longwa de si tout ça que opérer pe na vide na daba kola ngwa ndo dépend ndenge ozokangelela sikoyo ti na yo bulete fona tonga yango si okotonga ngo pena na bena koluka na camoufler elongi donc pour bayeba teke wana ngadi wana giclo bayeba teke wana giclo donc ba yebi ngadi oso bayeba te pena ke
J-Club soto yebi. Bayeba te. Donc na bako bata mande ba masa na nga lemba. Ba mona kenga ko mosala théâtre. Vous comprenez? Na bako bata mabango. Ti masa mo muta yeba ka Anderson. Ya bako mzala pena place na olata zuzala. Moi zo pesa pe ide. Je trouve avec koto ya koto pe fo boya. Bana sima fo sala bobo. Ah OK. Kandema. Ti pena ndenge simba. Na ndenge pe na boule na nga kaka. Ale ko bimisa manage. Na boule na nga te manette yaki ba travail bien fait. Vous ont monté pas na poto. Ah. Na kusala pe na memeni petit wana oyo. Nga siko manette mutayela nga vieux Jossard. OK. Donc yem tele ko makamola ka manette. On l'a manette minene. OK. Lera yelinga vieux Jossard yelinga nga pe yango na luka ke na zongsela. OK. Yango nga pe na pesa ye kombo. Kombo pe Simba vieux Bombas. OK, yom to pesa ki yango. Kasi vieux Jossard kombo na nga. Yo nga sala kanga mokote na sala na bato. OK. Na pesa vieux Jossard kombo vieux Bombas. Donc à partir de l'ineti na pe na zongseli ya songseli. Voilà. Yango zongisele ba linette wana comme on l'a bongo chapeau pelle. Et tikali moko comme appelle biberon hein, si je me trompe. Ouais, biberon tantine moko moi si tonton Guy. Tantine moko tantine Tina azakuna na saf. Toi qui quartier moko l'air ba y vacances. Abina moko benga ngadela yana na pese cadeau. Ba benga na ke kuna bo. Oh, tantine bo yaki wato yaki. Ah bon, na mena ko cadeau mo pa pese na tala bo biberon. C'est danger. Oh, bien dans le danger. Na bani ko lata ngba mususu na bazo bube. Oh, ils ont monné boye fana, on ne peut déranger te yo sur la tangala, habiter au déranger te. Ti na forçant mo bena donc tika. Ya biberon na mite tika na Kishasa. Tika na ki. Vraiment. Merci beaucoup to lequel ko yeba na ndenge olataka to koti na masolo. Ndenge on côté la bar pour na kibukolo. Ah. Donc ba punga yo se déguisé. Pour ba kota na bar. Ah, mais tikali pe siko pona eko mapena moi mingi boye ezali camouflage pour ba master ba yebate na ba oyo ka son. Ba yebate na osate. Vraiment. To le cas vraiment ko yeba o etali yo siko tozo lekana côté ya papa na biso mangwa undengi wana matoko mo kota siko na masolo ya papa na biso mangwa undengi wana oyo awuchi kotika biso na kati ya mboka ya France. Yango togo kende siko to yeba séparation na bino na vie mangwaou ndengi wani. E uteki penza wapi séparation na bino po toyo kaka koma kamba mbongo. Mbongo te. Mbongo te. Mbongo te. 25,000 $. Mbongo te. Mbongo te. Donc on va beta mbongo mais ça na mbongo te. Mbongo te. Ouais, séparation d'équipe to zaki na biso bien. Les tout jouer na nini na toaki na Bralima. Na Bralima. Bon, pour na luka fito luka trop na bandaki na SBK na ye Bralima. Pembe makasi. OK. Lupe bananga ye makasi. Toaki na Bralima toaki Empire Bakuba. Papa Wemba Kesere Menea Ngadiadia na groupe na yekwa nakati ya nino nakati ya Bralima alipe baninge belepe bazalia bayebaki neti Franki bien bongo na opu saluer ye azaka na Bralima yebi na solo nakati pena na Bralima. Et puis na lingaka Bralima trop. Na Bralima ba ofuta ngai 8 casiers par week. Par week. 8 casiers. Sikoyo tellement penchi komaki makasi. Papa wemba yeko longwa Bralima. Ake inibra. Lera ke inibra ale. Mbala moko abano takenga. Lera takenga batupe kote ope ba kuyenga. Non mais yo pe fo zongi ça ale. D'après na zongise on a benga un gros bébé. Les nazos gros bébé, c'est comme le pina et déstabiliser papa Wemba. Partout au temps là va les gros bébés. C'est quoi yes quoi pour na bata yini braba moni pena que non. Petit on a biso photo l'ambela ka petit on a tout soyé.
batindaka Monim production batini Monim baye kopo ça les mots tout pena que non nige zalia wana ni braba zolela et puis nige za plus za gan pena et donc eza vina so que pena ndimi direct parce que nakenda tukutana kana limete mettez place moko boye alinganda ya Inibra tokolo na limete wana tukutana na chef ya Inibra baomekangana batuni papi manager nanga azalia papi Musuyi ouais amiral batuni papi Musuyi manager nanga na so baye te bochaka goki na bino amen oh skol bako amela donc à ça direct avec Aromela on peut vraiment la peine à se faire le bétara anglais mais yo ça m'ta bralima moi mais no score on parle pas bloco jana bétara ya anglais difficile bloco nanga biloko na côté là nango il est bra ya moi katwa kitisi parce que buka ipe mibeko te ba se pele o te na la si bango que naza pena pour la contrat pas na côté bango pe ba pese papier contrat bon tu signer AT donc là là on a parlé lobinde na AT na papier contrat na contrat na pese ya musiko papier tindele yango tsakala ki mukolo na biso amnetro malgré na kati ya mouvement bato mosusu bakolinga ye te bakolinga kutu te ka tozalaka biso na biso nga natiaki par force natindi papier yango mpa ntsakala étudiant ntsakala étudiant nga biso soki ntsakala ndimi lobi nga akesigne nayebisika bango soki ntsakala ndimi ba lobi nga akesigne contre ntsakala ntongo aye alobi j'accepte toki tosala vie na biso yango nake pena na signé quoi sikolere na signé paf déjà déclenché dans kati ya groupe bato tu bayebi ke na signé contrat na Inibra siko nga nazwaki contrat wana nakenda osigné te nazwi nakenda wana bralima nake yebisa basecrétaire wana ya bachef kimasa bachef wana bagrand kunzi wana namino tala problème yalia bato ya Inibra bazolanda nga balobi fo bazwa ngai bubu tala boy tala contrat moi yango na zone kana yebisa ba chef mindele bo webi ke bazolela nga parti abita ba secrétaire ne ba ya basi fier ngabi nazo yebisa bino ngamba Ibrahim ba bonda ba kazi ba yamba ka ba semilang na yebisi ba mutala boy tala contrat na nga bon bele boy na boy pa na pokwa nango nasongi parler na pokwa nango bata Inibra baye bazwinga bazwi shogun et voilà non et voilà te bazwinga bazwi shogun soki na nani yango non nga shogun Nicole Kitoko ayaki na pala yako betaka tour na pale akutana ngenge na biswai bazwi Nicole Kitoko la colline ba placer nga na hôtel fani no hotel boy le lendemain nango bralime yindi mundela lomwe bralima yeti na pale shenga ayo lukanga pour yo lomwe no ngo na Inibra siko bango ba omona pena ke petro ya kokolo kende te petro soko kendo biso to baby petro ko kende te na moto sana mo mikolo rien ba ya boire ba longola ba tumso ya Inibra ba secrétaire wana ba ser wana ba longola bango na bralima ba longola bango buto ya ka mona biso bino bolingeti allez à la porte nga ye wana lero wana bralima Inibra nde na kota ki wana nde na kota ki na Inibra siko bango siko batikali bakezwa evala balvi evala siko mbala mo bazwi buluke il faut groupe na ye mobimba to kongola batu tout allez tokene na bango bralima fente bango bofosa bino ba congélateur ba nini allez bango tout baki olekisa bana oyo yanga ye abeta tour la pale pananga bakuta na ye bazwi ye bakena te fanya benga na bango
aboya ngai te bovata bakenda nde biso tikalaka wana tosali ngai sikoyo oyo bafuti yo mbongo niveau na immeuble moko ya libre na bando fana na 6e niveau pa nde na ofanda wana papa sikoyo bayoki ke inibra bayoki ke kulupilanga mobimba bralima azwa to bralima mitakabola biso inibra te bralima bralima sikoyo atie baange baluki nana koza lider wana nango abimine lider bake baye kosala nouvelle loyenge sorti na bango basalaki yango na invest ngai nasala publicité nango donc nasala interview nalobi kaka non boya ebele mpe boya kotala donc ezalaka nao makambo mbongo boya kotala bamasa na bino bamasa na biso ya nouvelle loyenge bakobima samedi oyo na invest nalobi kaka donc quand même nasali bango biso pub po lero wana nga moto ya danger sikoyo pa sorti na biso mpe tongo tosala invest bango basali sorti na invest biso change totie na salon congo na inter toniata inter mama na fulu eza mpe te kaka na bayoutube so obeti yango omona okotyango nini na bino moko bakala mingi te po tolanda yango vienga jos donc na ndenge biso tocomprendre ndenge oexplike même audience ezolanda vienga jos bakabona makambo mbongo 25 $, vienga jos apesa ete mais lelo bolandi bino moko ndenge vienga jos aexplike makambo yango ndenge ezalaki ke ezalaki nango bongo te bata inibra bayalaka bata bralima mpe bazalaka soko otuni bango bakoyebisa bino jamais bongo toyokaki ke monib monib nde moto ayaki kofunda yo epai ya papa na biso mangwau ke yo ozwi mbongo bombi donc monib nde ayaki kosignale mangwau na émission oyo totalaki lokuteza mingi lokuteza mingi donc nango utisi akufi na ye tokoloba masango te mais lokuteza mingi eza makasi lokuteza mingi na kati nango eza na bato mosusu pasar bango bongo mais eloko moko ezalaki te bata bralima baala bata inibra baala directeur ya mouvement Shishok Loyenge azali awa papi mosui ali awa sina yebisa ye mpe ke yo mpe ofandaka kaka boye mais yo mpe mpo oleka oleba na media yende mta yebi masolo wana yende mta yebi bien yende mta kokata makambo nyonso mais alors oleka te bon nayebi te so ndenge vraiment tant ça zo mutu te oyo apusana pembeni kosenga ye bato bazali bon biso to banofula bananyo ndenge Al Pacino ndenge nga mona futeli pas journaliste na tindi kenele non ça la promotion na ya Al Pacino bongo ndeni bokomaki siko na conflit elongwaki sikoyo séparation mais komaki na conflit mo baslogan ezouta de l'autre côté pa papa na biso Mondori na banza na enfin mangwau ndengi wan plutôt soki natali baslogan eza mo ebele bobandela ekoti te chobo ya Jésus aye kine telemi nyawale shikle babiloko moko eza bato mosusu tokangi ngolo na bapoil na ye eza bato mosusu azokanisa yo za azozwa yo adversaire yo yebi no te mais yo yebi no te eza ndenge wana ezalaki na ndenge akanda te eza sikoyo ye aza koanime na ye kote na bango mpo efulama mpo bazoliaka na bralima biso kote tozolia na inibra donc azokoanime me provocation oyaki yo baslogan oyo we azokwaka bon donc aluka rando alukaka rando mais siko nga mutakara donc rando ne pièce kombo nga mutakara mutakara nga kaka boulot nyatira bino nde boulot kitoko donc yo na ndeko ezali nango makambo wana te mais na suka awa malgré ndenge toyokaki bien que lelo yo expliqué mpe olobi ke eza na moto moko akolekaka mokolo mosusu papi mozuri olobi un jour toyebi te akoleka ta kote mosusu ata na Congo synthèse est-ce kaka nzambe akobongisa ye nde akoya kokata vraiment makambo koloba ke oui makambo ovenga Yesu alobi eza vraiment ndenge wana mais tongi toyeba na mwa kote asukawa avant ndeko na biso ndeko na yo vraiment oyo bozalaki ne boevoluaki ensemble atika biso botikala kokutana bovanda bosolola makambo yango ndenge
bon oyo ya kine tikala etia na kine tokutana déjà une fois na Paris une fois na Paris oza nango peut-être nayebi te oyo bokutani na Paris tokutana na ye oye nde moto amimaki yo Kasavubu kuna soko donc ye nde bozalaki ne donc camarade ndeko me na suka bobongisani na bino bokutanaki wana ye moko mpa ndimaki yango alobaki vraiment na suka bosolaki ayebisaki yo nde bavérité ke na vi konéglige mutu te alobaka te so ezali batya alobaka te obwaki bino mibale wana nde eza te mais oyo ka ye nde asalaki na émission wana namonaki na ndeko na biso donc toloba ndeko ndenge akufi mais kana koyebisa biso papa na biso ngadia vie ngadios liwa vraiment ya mangwa o koyoka sango wana papa nanga esaki yo ndenge nini mpo yo pende moto oyebi ye pena malamu apa ya na biso bakimbaseke ebosala na bango mpe na minzoto te ene kimbaseke te ok donc yo nde moto ofandi nga na joué trop moi nde nayaki na minzoto nga sikoyo nde naza nde sikoyo naki parti par là na bako jouer trop libanda na jouer na groupe salon na jouer na groupe nzoi na voyage ba nzonzingi te nzonzingi te ba denge sipena ba wike fo yaza na jouer na voyage na ba matseke na groupe salon groupe nzoi na ba mbashi bani parti kipushi ba kasi tout c'est ça quoi na groupe salon on peut na voyage na bango ye moki tengisa na vena mpelo tinda bango ke lukaye kwa ya toke nai donc sala trop bon donc toloba boza bino bien relation na bino mais liwana ye tango yokaki sango wana bien radios ovandika boye malgré yebite so boza ko bengana ou boza ko bengana tema oyoka kaka bayebisi yo mangwa ou akofi na yoka kaka za hôpital ana koma nayebaki maladi te sikoyo naye koyoka kaka pa abenga papi mosusu abenga o oyebi ke chaque na langue na biso tolobaka dendi chaque adendi chaque quoi o mango mokosa nani kaka ndenge azali na hôpital wana abenga kati namonaki wana eti filme nafandi na raisonne si on a mon appui pour le papier, il n'a pas parlé pas de nous. Ou le bac mon quoi circonstance très bien. Il le batté. Bon les linga le bac na bien. Na il le batté papier. C'est côté moins chose. Peut-être ça là on se dit quoi yo et ça la peine pas la mon pour bailler que yo. Yo vraiment de o image penda o na linga mabete yo penda nde o za penda. Nga siko na le bac on peut na linga mabete na le penda que non. Moi la maille boya style pratique biso mais en tout cas ce qui peut lobaki na pena qui peut monter nous amba limbisa na lobaki bon mais ba tu suba mona ki en faux bon moi on pena que non na ko expliquer au moni ngai ndim na marachage ngai na marachage tout chez Choklo Yengewa donc na chez Choklo Yengewa moi oyo news yaki l'autre na mwani moi siko to na mois de mai ouais na oyo le kaki za kine avril aba osala leti ba jouer wana ya ba ocha zolo pembe na linete mo babike nyam son la pide bamba nyam akufaki na Angola ça qui déjà éprouvé sikoyo omoni neto ba ba vieta kinga azali na Angola akota batakinga te yake neno Angola koluka vi na ye akendaki Afrique du Sud azongi Angola sikoyo boni le biso tu toza wana tozokola place moko tozala place moko biso towuti na kiamitié na ngana na biso tokepa bababa ndenge bababa balongwa na lemba bakoma na barumbu na Croix Rouge mama na baba komone yakato biso tout obengaki yakato de pa baba na ko ya na boyero na fongole balé na côté na bala nene na côté na ke na chambre baba na la o mona pe batali ngana ye ba yebiki na lete ba yebo tila ma bilo
biloko mpe mwana leki ya baba ye nango Dina azawa na Croydon Dina mwasi ya Pichu Mateta abala mwana Mateta kanda Pichu Mateta je salue Dina je te salue nayebi koza na kini ozawa te pesela mbote ebele bon tozalaki mpe na famille na baba mongeta sikoyo na avril awa mama na baba akufi etushaki biso paf bana moko diko wili nyamnyama akufi donc deux coups mbala moko nayoka susu boye mangbawa akufi talaka yo moko shok wana sikoyo papi azoyake naloba kaka nabina okoloba te naoloba ndeni sikoyo le naoluka maloba bon nabandi mpe nalobi kaka moke na kati aye bato mosusu bamonaki naloba ifo mais naloba ifo te nazalaki kuna barrière pensée te bolongola kuna barrière pensée ke naza fiti to nini te naki mpe na kanda te omonti lelo tosololi na explike makambo ndenge ezalaka oyo nazoloba eza polele do eza de a z mpo bavie mosusu oyo kotiela biso image yatake oyo boza vienga jose totala nano na bato baza na audience tomeka kolanda nano image moko bozala toujours branché merci pour la patience na nanga napesa lisusu moninga nanga moko yeba solo awoya lobi na pale awoya na pale Clover de Londres ouais yebi nande ayebi ipoye amina nga pe lemba ouais vraiment Poli kufasima mwana lemba ayebi masolunga na obeta mima shop ok merci beaucoup tolanda soki mwana ezali image wana bokotiela biso yango Régis okaza redi tolanda